papa exception to sakana ma kalamu tato ndo sana ma kalamu to ba ta salite na ngwesa to mona ko lesa e balé mais tant to kona ke ma salite kalamu ça inen kala bon eh papa ça la bien ngana be la microbe awa ko iba auto iba na banda ko ezaki muibité ezane ko décortiquer ki bo mwana ela c'est que chez biso yango natika bilomba cicatrice ya ndako yoka mutu abeti kopa zimbongo akesa la bisengo amimina mwasi bake 1 mois akwei koma mbongo na ngai te ya ye akwei mengana tambaka na kombo na omoni yezoba azoka $5,000 akwei ya mbisi kokima mbisi ya mbangu na mai na kotambola na ezaka ndenge moko nete sona lobani mais ezana place mo sentir que mbisi azotambola mbisi pazoki azokima nete sona lobani en plus quand on a kacha mai ezana ba quartier mususu yo nanga to yebite ndakala so ba ke koto sona leki bamboto bakalenga kuna abi ke koto na le kamana on a te so comprendre mon frère yo kanga pété mabala ezaka ndenge libaliza to kutami na ba position mabala na manka nazo kota na kolinga mwasi na zana makoki kolukela ngamo ko lipa na nuteme nazo na cha mwasi na ndako na lo ba no frère so ko zatana bandeko ba bonga okoza mwasi na yo transférer na compte ya famille pour ça et puis moi je zo transférer que na kombo ya famille ako pesa valeur malamu te pas sentir que olia na bino zo uta na famille zana mobali oyo alala kana kikuku acholama partout pour ça misala salité mais abi ko za foyer na engagement mobali wana na ko se conseil boko seke partout nzamba ko tinda jamais dégâts comme la bana na ata batangité ata bakola na passe nzamba ba ka bolinga maki bien tatanda sanga kimbongo bon na bana atane école la salité atande on ka bana moko bana fini. Vision TV. Zambé lobaki bwana matori boso kate bozana misu bomona te. Est-ce que bomoni Afrovision 243 oya chinois noir. Hervé chinois noir alebino site onza masali mikolo balobi Afro Vision 243 ya chinois noir. Vision TV na biso 243 Hervé chinois biso tout s'abonner ebele to landaka kaka télévision oyo mususu te kaka oyo Merci très chers fidèles internautes, merci parce que vous êtes nombreux en train de suivre votre chaîne que vous aimez beaucoup. Donc c'est bel et bien votre humble serviteur Hervé Chinois Noir, tonton play de la presse congolaise, l'homme de studio le plus folie fausse à chaque instant. Mes pensées, ces métamorphoses, toujours quand on a mais 4 plus introduction, tout messana comme nous news, on est ici en plein limité, mais c'est quoi plutôt Koluka, moko ya pasteur na comme ya pasteur John. Donc on a une toujours mais qu'on peut sur la salon. L'actualité c'est passé dans Congo RDC. Là j'en profite aussi. Je remercie Baïné sur la soutenir Hervé Chinois Noir. Là, je vois directement mon sponsor officiel, Jofa Cargo Fret Express, les transitaires internationaux depuis la Chine. Merci à Jemi Fabs Beauty, pourquoi pas Ayada Dzimabaya Motema ya Pamela Aridja. Là, je vois directement depuis Paris, Chicha Mabona Prince Abandal, Papa Yoji, Mboula Bilama, la Katsa Paris, il passe à Percy Mabona Bunker. Donc, je suis déjà avec mon invité. Bonjour, Pasteur John. Et bonjour, mon frère. Bonne santé. 5 sur 5. 5 sur 5. Pasteur John, on a partout dans le monde. Pasteur John, est-ce que c'est permis? Un pasteur peut avoir 5 ou 6 femmes. Et ça permis, mais ça peut permis ce que ça baraka avant à bon la montagne. Mais il y a un pasteur qui a 5 bassines dans le Congo. Monsieur, il y a une question. Ceux qui ont 5, quand tu as 5, il y a 15. Ceux qui ont a balinganaka na bassine avant. Tant on s'en va bengi à moya 4 informatiques na moko so 4 na ba okende wapi. Lokola lingaka bango. Nyonso ba marchandise na e. Soko bota bana. Pardon na ndenge ya mobulo salaka tango ba kanzambe te. Soko bongoli motema oko ina bana nyonso bota libanda ya yo. Loko ba bana ba kina fond meto boyi bango. Moi soko tia alliance de nombre bana ndo bakondima bango par rapport à bana bota avant yo. Non. C'est pas clair. Soko bongoli motema za na basi 10 na yo na basi no 10 bokei. Bon, ça n'a pas de charge, il y a un câble bango nan. Est-ce que vous comprenez? Je comprends. Comment dit? Ce qui t'ont émis,
Si na ya likambo eza objectif à pointer te dans un erreur. Na peut-être ça comprendre. Mazo koma pasta. Na OK malem. Objectif neti ya kokota lola. So ko yebi ngote. O kanza kwa nyose le kana balabala na mise za lisumu. Porte. Moni nzoto, kako nzoto esalonga na za. Nzoto ata esumu kite. Eza na tendance ya masumu pe esala mabongo. Na ebite ce que balani. Ibalani. Toke malem. Ya on a chaque fois. Et na makamu ba kote ya yo na o yo moko faut défendre yo. Or, ce que comme na ka ko défendre nga, ce que comme il est trop tard, ya ko lukela nganga na ko s'appelle likambo koti lisumu. Or bimi lisumu te na défendre nga, mais bimi na nzela bien te bimi le roi lisumu. Mais peut-être ça on comprendre. Mazo koma pasta. OK. Soko fingi mutu, lisumu te. Lisumu. Est-ce que soko fingi mutu kangami yo? Kangami te. O le bainde mutu. Le roi le PC passe na ko finga comme mabe. On est comme il pense à fingi muninga. OK. Siko ngai. Soki na bimite na faninga moko tango tipoko. Est-ce que na fingi mutu? Lisumu relanga te. Mais soki na zangi ya kolia. Tipoko. Na yo tala ke nzale salinga. Na moni lipa ya muninga to biloko na ye. O ya bomba kinga na ke na zuisa na ye bisaye. Or na sali mabete po na défendre nga na bombi nga. Mettons muninga na zubiloko na na lié ça ke na bisaye comme lisumu. Yeba ko décortiquer. Donc moni ça va expliquer biso bien te. To ko banda ko sama ka mususu bando peso faute de eza faute te. Yo kanga bien. Lukaka moto na milinga te. Soko luki moto na milinga robela miss. Lukande konyo eza na milinga. Longola ngo so pa mai makambe si esili. Na mukili. To lukaka cause ya likambe so pesa kaka na baton. Parce que tala ka ba misala. Si tu as tango la misala, tu as un nombre de tout. Pour chaque jour, tu as un famille musu baza babola, bakoli na passe. Ba sentir que poto comme mikolo na ndako to moni boye. Oraza na kalki ke ngalo kwa na kola ki na passe na cha mwana na loyengete. Ta moni ka je koli ba binga ba bimba ke ba barba loyenge pa bitana so pe mo sina cha loyenge. Ora zo ba teke ko kola na eza ba miskade. Mutero langa. Mili ke kota na nzoto na so ba bimisa ngo ta nyawa mundele ya lekinga na santé. Bon. On te pèse ma périmètre. C'est ça. Mais on a pas que to kola ki na difficulté na kenge te le nga ki bo gêner c'est presque na cha mwasi zemi ngamo ko na liaka bien te na koli na kaka na ko sa mwasi na che zemi so ki famille ki ti ba bola to san futa na nzela nzam te to créer pas si biso moko na lo bano matala matea oyo so yo kinga usales je te dis vrai pour confondre nzambe na mukilité yenda sala nyonso a permettre nyonso matikela biso to pona pe misusu. Yemoko, mukileza pete, son diminga bien. Longola kaka makambo etali lo fundu ya yomoko. Le fundu nga mukasani. Nami longola doki. Na lo bango teni. Omoni ezana agi moko oya kibo mwana. Obi kibo mwana. Okoti na lo ngesa oyeba. To frauder ba camion musu na balabala. Bozana bien na mutuka tote. Camion ki na balabala ndongo sani o frauder. Tant que ça peut na maman na kezana accident ni maman ça faux alingi biso to djembela te mais tant que quoi kana musa su choc musu to te tant que quoi la ketika la histoire na mikola ngo ebimaka bien pour ki bon moi na to sala bongo mais ce ko to bani ça va danger ba papa ba accepte to saka na ma kalam tant que non ça na ma kalam to ba ta salité na ngo ça to mona ko laisser ba e balé mais tant que quoi que ma salité kalam ça ni nkele bon papa ça la bien na ngana be na microbe awa age na age ça na makamunango. Tout au Congo la kawana peut se biso périmètre ko za challenger. Soko yo kinga na te yo vrai. Ko iba auto iba na banda ko eza ki muibité. Ezane ko décortiquer ki bo mwana ela se ke chebiso yango na tika bilomba cicatrice ya ndako. Tango pe na robota. Mwana so sala na sala pe papa biso tika ba sala nga. Yoka. Mutabeti kopa zimbongo. Akesa la bisengo amimina mwasi ba ke 1 mois akwei. Comment mbongo na ngai te ya ye akwei mengana tambaka na kombo na omoni yezoba azoka $5,000 akwei ya makambeza na kisasa na na nufri vie privée na ngate akwei na ndenge na ye mais comme si je na nga ngamo ko tu kolonga na soko ko bomba ngate mais na tiki nga pembe na koti na makambo ba ya batu makambeza ao na ba no to chevi na distraction soko yo kinga na lo ba no pete ndeko nanga par amour au côté en église nde to tondaka plein to embaka nzambe to binaka mais côté ko trier ba to kota lola na ko bonga ya différent ko trier me ya lola eza ba verset bible te ko trier me ya lola eza ko mema bible te ko trier me ya lola eza ko embela nzambe mingi te
kotriame ya lolo eza est-ce que makambo bible senga na nzambe ninga linga otosaka ngo fin naloba no frère sikoyo challenge ya mokili nzambe akokita ta peso bomengo to prière makasi nzambe akobatela nde musala na yo kotinda bato na nzela basungo mpo mata mpo otosaka ye malamu mais ne pas dit que yo ofandi lokolo prière okanga maboko misala ba koliko na ndako ndire facture ya courant tala soze okanga ndeko na fungolo frère omoni nzela kobonga eza nzela litio kokota nekira bato bakuta bomengo na famille te tika bango babetela tolo yo lokolo ezobanda na yo toke retard ezalaka na vite nzala tongo ebayisaka enyokolisaka mais soko le na pokwa olalaka na kimia koleka mutalaki na tongo schéma à vie. Merci beaucoup Pasteur John, merci Princesse Mouchéri Bara depuis Londres. J'espère que vous avez réponse à la question. Pasteur, est-ce que différence nineza na mabala lelo na mabala kala po mabala kala to nomona ba bots na biso to ba koko na biso ba umela na ki fiançailles mais oya biso ya lelo ba jeune ya génération o to koma ki fiançailles comment na biso na kati kuti yote au moins il faut ba tana tatala kopia ka temps au fotité total rande makambo mukindike meno me biso na vitesse ni mbisi kokima mbisi amba una mai na kotambola na ezaka ndenge moko nete sono bani mais ils en a plus moi senti que mbiso azotambola mbiso pazoki azokima nete sono lo bani en plus quand on a kacha mai les ana ba quartier mususu yo nanga to yebite ndakala so ba ke koto sona l'équipe mboto ba kalenga kuna abi ke koto na le kamana on a tous se comprendre mon frère yo kanga pété mabala ezaka ndenge libaliza to kutami na ba position mabala na manka nazokota na kolinga mwasi nazana makoki kolukela ngamo kolipa na nuteme nazo ninacha mwasi na ndako nalo ba no frère soko zatana bandeko ba bonga okoza mwasi na yo transférer na compte ya famille pour ça et puis moi je zo transférer que na komba famille akopesa valeur malamu te pas sentir que olia na bino zo uta na famille c'est ça nalo ba no frère yona ningaka zana mobali yoyo alala kana kikuku acholama partout pour ça misala salité mais abi ko za foyer na engagement mobali wana na ko conseil boko seke partout nzamba kotinda jamais dégâts comme la bana na ata batangité ata bakola na passe nzamba ba ke bolingama ki bien tatanda sanga ki mbongo mo na bana atana école la salité atanda on ga bana moko bana fini nano kutana te na mwana moko atanga te mazana comportement ndira c'est ba classe éducation mwana ne wuti wapi que moi na muso bazokinde ba école kitoko même po impolitesse comment moi nataka na ba école lokumu mazama kamuma mabe mais na kasa so bima le premier sagesse c'est wuti wapi ya mabe foyeba nebite so balana ezobalana na pesa ba schéma nano monate mwasi moko azanga tina na mobali na ye mais mbongo wa mwasi wana texte aka mapa soko tali mapa ngondire 8 pain mais soko tandenge bimisaka mbongo tina mwasi na mobali bazolia mais soko tuni mwasi akobomba ba focha mobali akobate mobali na mikolo azapia parce que mabala wana pourquoi ezate na mabala misusu ndenge ba musicien ba mbaka na banzemu mabalo to yo kaka o ba betela ngo tango biso to kanza fa kuta mana batu ba bonga po libala ngo eza forme mo ke do kuta ni ma foyer moko be soko tena miso be tsoli baku otali mobali na zo bi mana tongo pa ke ne musala modèle à tricot na lipa po bité mutu akufa lobi nzonde bolingo ba yema ke fandi pa na bango nebite sans comprendre yamona zo biso schéma pero no toza ngai sona na pesa toli toke malem toli na na 4 branches première branche kolanda lwenga baninga tende balobi ke je poussani bala batindo kana matite chabi talaka na ndengo sokola shebino na le bano makambo pa yoka pourquoi na le baboy pona bokanga satan mabete bokonsa foyer na bino teke za mfutema mon frère tozala babola ya kozanga ba millions mais tozala babola ya kochanda kukakate bana bamona ke papa ina biso na le bano frère yana ba droit monsieur comme la rabana il faut mwana senga ka yo neti mwana solingi na tongo ata bochema ya chi yana ba msoba papa mikate il faut misama de se faut pesa que na potana mikate la seke papa na ngai yeyo ba souvenir ni to tika na mito bana na kokola c'est moi ba affection mikete na so bana maka mike eloko wana isengi batate bele ya mibale mwasi na yo avant tinda epa bandeko no bana mbongo senga bango yo moko gérer mwasi na yo ezate omoni ko chali toy naza champion nakobima na $15 $20 pona kobenga mwasi rapide petit temps mona nga na bière na mena ma 3 bière na mbongo na benge 5 mobana malunga yeyo tango ya lito esimbi tobimi na ye lelo
lobe kuna tanga mesani kete mobali na ngai ye tangu zeme kokota yokanga tangu zeme zokota pesa ya kaka ngamo kona nkolonga pona ko malendi ti dimanche na vivre na keba so na beti cop na zima 10 000 francs au moins nga lundi na les bien mardi bien mercredi bien jeudi na quoi jeudi na ko bi matongo ti poko na bimi na libanda baba na zotel on dirait muta ko ina payer étranger bi camarade te nani komela te mama na mokate zotel pendo bi enga na belia seulement komelanga siko ngamo ko nanu na ko ngamo ko lundi ti dimanche te kutu na jaka na tondi nazo kumisa journée chaque jour ah Seigneur natonda talone natonda mardi ko mardi pe natonga ti poko na liaka bien hein ah jeudi alelo oh jeudi faux hein siko so ina okende boy après que no chama si tu tiens ndeko ato lingi mwasi azalo ko la mami wata ata kitoko mwasi eleki ba miss soko lesa kai mabe libale ko manga yo ndire bo che tondolo na kacha maya na di na ba no maka mike tala basi misuba ko ma ko mibali balangage à partir de moni difficulté na yo o bata maka na sima ba $10 tanga moni penda timbelo bia peso penda ye tongo ti poko ata ndu tala donc on a besoin de la vérité moni basi basaka bien mais basi pona ko bomba bango zanga nyonso me tigala tan loko moko hein a sentir que a so anga charge na lo bano par amour ndeko bo fandre tan na mwasi pa na bino et chez bino lupanga papa o tana kikuku mais a sentir que na lupango wana mobile na nga quand même après ça nga pas ne fisque de pas bandeko na osana moi kilo mais so ikaka o isano bandeko lia na ngwana sano ngana za kolia na kota mwasi to koma denga sani moko mimi na kangela leki na mwasi pecho banda mwasi na ngayo chela kabiso fufu dimi hein yo ndo beto bambata na mona ko même poli yo so manke mwasi na ngatro hein parce que mwasi tanga soka ba rapport abo na ko pianga valeur ndenge nini parce que lobi na ngana mwasi na bane ko uta wapi ndebe yo moni ba mibali misuba komisa basi bandumba omona muke yo pe yana bino taki mboka na saka fufu kendo tala it oti na masaka no sengelo bilo na famille na bango zo komisa nani na biso je yango mona peso conseil biso moko to koti na ndila mfutema sans mfutema kanga biso yo kanga ba passer rebelle bozo beta bato ba délivrance bozo penser ba famille na bité ba bi côté ya te boza limité expliquer ka mutu ye moko azanani ah je sais que zoko la difficulté ça rani et mataka mati so zoke na rosila o bazo pour la balinga sur défense ba koma na attaque o bazo mener ba nzasu ba jeu de passe ba koma ko kengela bino ba ko mati si la bongo période de corona yé ba patron balingi sur défense cité ba timbeli que corona yé passe zo makasi biso ba bonzo comme na posa ko bimba to ko tole sa bana siko commence ko simbonga muke on ça le konzo ke na bar non ba no ba vrai tana ba jeune so ka za piaka afin de li pays ah mboko yo il faut changer hein masare manyama faut pas changer gouvernement faut quoi hein wana masola mia oui abeta ko pasa ka $20 donc ke na bar shikito moyeba ezate abani mama minene ngamo yo na kokarate sona meli bien te mena nimba ezate awe biso shema erba nyongwa mapa soko futa te kuna na bar azobina tanga ko zonga masa ko betre ba rapport na sa kuita bando choro ba nyongonyo nyoso wana sa kuita ah wana nyongo eske wana nyongo batanga ba nyongo wana nyongo bambongo ngana panza keza wana nazo bano ba schéma vitala soko koti ne kiri ko yokela ka batumawa ko ça la force à faire ngam na zebisa yo o mani bulo na o yango o sa ki journaliste ngai cameraman lelo te lobité nzamba ko pambola sena ndenge kuna shibise ça bima piaka na musalo sala ka defisa nzambe nyongo merci so ke ko pesimbité yo fandanye nzambe na bima ki loko simbité ko mituna na yo olbaki mitola na mutokina na ye bao bazana classe tika batanga obebile ba misuba ko classe biso to cholaka bongana boya classe na ndenga mabete ponga saka na ngale chèque na bomba kate nga classe simbate 1 plus 1 eko mona ka pete tangu na koli ke gali 2 kale nyoko langa na biso so comprendre na comprendre pas ça ngalo kana mai classe karanga makama kasi mbadi ngata pesa minerval na refuta na ngana biki na kolia te on a dama minerval nyonso yoko bango nyonso ngabi papa ke stabilité na charger mbongo na badi merci stabilité manka na futa te manka. Merci beaucoup, très chers fidèles internautes. On continue toujours avec notre pasteur John. Donc là, j'en profite pour remercier Baino Soba Soutenaranga Hervé Chinon. Là, je vois directement depuis Paris, joli Maël Amassanga Fort Babi, Ibanga Kayou, Ezalra toujours et Nippon Robert GD6. Merci à Chicha Mabouana, Prince Abandal, Papa Yojimbo, la Bilambana à Paris. Il passe à Percy Mabouana Bunker. Pourquoi pas à celui qu'on appelle Laetitia Zatong, à la grande dame Babi. Moi, solo la bien, Kolekanam Tassala solo la bien. Azo vivre Kitoko Kolekana, vivre frais, play Kolekana, PlayStation, Yeso Boye, Fokomara Boy.
merci à Gaël Zatonga Moutayambo Mobutu, donc merci à Belamputu, l'assistance donc ça l'a vraiment bien quoi. Donc Princesse Muchiri Barato continue toujours na Pasteur John pourquoi ma balle est à l'élo et où me la radio sous-souté par rapport à ma balle à Kala. Qu'est-ce qui fait que ma balle wana et où me la radio sous-souté? Même sujet. Ma balle à l'élo où me la te pour te dire que Boba va projet de balle à te. Nous sommes là. Et ça le cola au check camion à parking aux ana posé comme ma tête mais na carte au sans ça malongate pour commenter. On fait le frère. Li balle pèse à budget na banque ité. De ma balle va tambongo kabwana te. Li balle zaka stratégie all ligne loko lingi. Na li balle ceux qui vont ligne dominer te tout être comme pamba. Ko bala te pona mawa fiyo na quartier na bango atuli na baleka kana baleka ko sere moi si pour que libala te mo balo pesa na badola ngo na lingeka erreur na ko sote lia biloko batu ba moni ngo fona misu meza gua petit na yo e ko bimankele na misu batu na tengi ko pesa santé pesa ki ba posa na yo ke oli asoso to kumisi pesa ki to meza ki na petit na oto ko sila matama yo kanga bi au moins ni mabala kala ezande mona lelo mais mabala kala ezaki na ma position pour d'influence à la princesse la quitter lelo yo misale komi passe batu nyos ba komi ka pressa ko bongo to lingi bo mengo me to bo intelele kisaka c'est ça ozana poste bo bima champion mais ça bo le kana championnat makamba lelo tala mututuka na muno ngafana sa patron mais pesa e cop na kokote o ba copie na ngate parce que cop ya yote cop eza wapi n'habite so comprendre ya on moni mikolo yo pour Simba zala challenger ndeko so na bi challenger kanga matoi okuta na batalichio okuta na batakotonga na vie soko komi na niveau batonga ote résultat ko yate comment yo teli na nzetete babuka yo n'habite so comprendre et puis na osongela omoni mabala batu fo batina libala eza deux partenariats bokutani bosala union ceux qui libala na bino décoller mabe et créer ba mes attentes ate bimisi bana na suka faute on ezaka toujours payer on a biso ceux qui moi si alinga yo na bolingote alanda intérêt songolo po boza famille boza coopérer za na mbongo na kosote tango ko yakuna meseni ata mbongo ezali esilité suka abanda ko koma na pose ya mibalo ya kanisa kana mutema tanga za kana nupia piaka ndo kama comment moi si amuta mbongo bimina boy yokanga bien mibala za ko linga baza ba peuple ko babo yuana comment moi si amuta mbongo basombele nyose mais amoni mobali pamba kimi libala yokanga bien là on a fait ça yo linga moi so yo lingi ko linga moi si te ba camarade batindo na makasi et yo so ba petit na tala yo landa ete soko landi ko se pesa ba camarade mais soko saki bolingo na ote ko sangisa na moi si nzoto za te ko lingi bandumba nyoso to sangana banzoto na bango to bala bango or basi andumba bazana ba 8 prise ko le kabasi andako comment basi andako prise mo me basa ba titulaire ti le lo on a le baso yebi il faut être schéma yango moni na vie moi so yo lingi zaka na souci na partout et là on est sur mibala le loté na so frère mibala le so sana muninga ifika ke moi si na mafona sa tuna ke nanda yo sa soba moi sa monela yo so qui conseille mutu wana ukosi libano na mai na ngolo frère ko landa bana nyoso ba na mukilité bana misuba yene sengo bolingote zaka accident de bimisi mwana ya moni mwana ya na accident ato tindike na classe sur les 10 mètres 1 plus 1 panem de zaka 8 ga chichi ega nefu ogoyeba tala ya émission au sexy ngana merci yoka oui moi si oyo lingi na mutema moko ata famille ba choli bino ata ba camarade ba monto sa piaker ata kolia no za fa tambo na tichene ko kongola na ba famille polesa mwasi lokolo lingi ke na vérité okomona bana na bino ata bazobela tendeni bana ata batanga te omona ke bana na ba en éducation moko comme si nzambe na poni boko yo na mwasi bolingana ki mala yango na ba chaque fois ko landelo ko na lengete mais ma vie non ndenge nzamba cheli yo ngana kotika langa to ye na équipe to lati faresi moko me mutuntu na poste na ye soko ya numéro 9 tchaba bina yo tikanga na défense na ngana kanga na mona joueur oyo match beta miti championnat ici la tchata bimoko te mais zakati titulaire non mona mutabonga to komi paka pa kufuki mukolo bien asomata ndakute et alors comment ça chichenga même l'église bo changer matéria bo comme ça batinyo so basoka mbongo comme nzamba linga bango makasi ko le kabiso babola bo tenga misa matéria bo ko samba makasi bo sa nzambe ya bo kota batebele rando na nzambe comme ça sala bango ya nyongo bino nde bali no fa normal
kende ba kisi nyonso soko bonga te nzamba yebi yote c'est ça obiso tiko tak bino matindika kisaka ngo wapi na to so comprendre est-ce que koya fourmi na zamba ezangambo lokwa lyo lekanga na munene biso so to banyama tikanga na rôle nanga na bana nanga to mema kama papa nzi ya nzinzi to komisa na ndako schéma mikolo et puis ça on comprendre lo bawo pesa calcul na vie na otako bani liboso na ye nanga ndekete li pungu pa pumba ka tika mabele pour fika pu apumbwe soko za kombe pumbwe soko za mwano pumbwe ngali banki pa na ko pumbwe biso to tiki mabele catégorie nanga ndeta inanga pesa vie valeur jamais na mona moi cha fourmi nzinza tya lito ya ndima mais peut-être ça comprendre makam na lo ba soko zo ngopia ngata tala révolutionner yo boya makambo so mona ngo kaka so koti na mutu o panza famille pamba difficulté na ngata to serrer na ngata na so kambongo na batela raté ya ko mona kolona ndako ma umela ezate so ko komina maila hôtel et pesa na passe vie komi kaka mbongo na na batela po na bande na longo na lokuma batalibana ba betela nga maboko na ndako kakeza comme ba chola ngana songa pia kamena me masache na ndako so komina niveau dormi responsable ma pambo liminge kimi biso nzama zo mona ko kolina âge ma so be ko pesa mbongo pour s'aventurier. Merci beaucoup parce que les gens se demandent pourquoi pas na mateya o nyoso pesa na batele ou ça la église moko po au fan di sarabato te ya bango ko lobi bien conseil c'est église ça pète ngaso na fungo c'est église donc ça ndé plein le quoi na stade mutu to yande ticket likolo kwa na stade mais na we la raté kolonda ku jama wela mbetu no bapaya pour ndrache bango sanga lokumu lokwa na zaka kolonga na ebinga to la pète yango bandaka ni aventurier comédie tata lelo na batei na banane te la pète comme base na ngawela na ngoti na te so comprendre conseil na kopia yo mama o ya bota te c'est mobile en même na famille bana basé belé akabola ka fufu jamais na injustice pour muta ko bongisa na vie oye bité so ko moni muta so wela mateya aventurier vrai pasteur ata sali miracle abeta ngo toloté c'est ça so moni pasteur sali miracle mo le kana te fa ke ngai ngo comme ça nzambe parti pris comme ça kabola lola lokuta comment kolom qui la sara miracle bike kende ko beta lisoloté non ba frère na vie humilité précède de la gloire so ko yebi musala ta ba étouffer yo témoignage à Mouton, ça n'est pas terminé, mais ça pour Yaka. Non, non, Mouton et Biko Lamba, Bachaka n'a pas vu, il pas ébana. Même dans le quartier, vous pouvez s'en raison. Ndeko, non, Fungolo, la vérité à vie, ce qu'on y habite, Pessanga Matoi. Na vie, et l'autre, c'est que ça tenait à Kala. Tozo sala on zamba tinda. Au moins, on a ma benne à quartier pour na son mandat côté. Mais na kikuku na la kanabana, tantôt na sokoli se bango bien que les Mouton mènent dans l'étage. Azobi m'a mis sur votre corps la bonga, mais na katibana kaka. Comment on t'a qu'un rapporteur qui finit malade, on a qu'on a 5 qui se ressenga, na biki. So comprendre chez moi non plus. Merci. Comment on t'a là la bête à Dix, d'autres mabé. Non, on t'a comme d'autres malades, malade. T'as la révélation. Un peu chez moi. Oui. Mais quand tu as pas bon, moi si na ban, faut l'alliance, lokuta. Est-ce que Nzambe a benga bas ban monsieur l'église na kala? Est-ce que bana tunza mabenga mabasa lele? Moi si mo baina seraka babala naka. Ya na bana pasi ya kindu, ya kindumba. To koma lelo bo baloni makam. O lokwa bo balana moi si wana te moi na bino Nzamba yebi te enseignement ebimeli wapi bate ya likoli kono. Tala. Bolambi biloko babangi na misu maboche Mungu ate gwe ko salaka te. Boyawa. Merci beaucoup, pasteur John. Donc, comme on dit, malem na souka émission na biso. Est-ce qu'un pasteur peut aussi faire la politique? Ceux qui a benga mais na maele ko pesa bango maele ba ko benga aki ko sa politique te maki ko def sa bango maele pour pas bongisa le coup Nzambe qui est des populations ça mala et c'est facile. Est-ce que ba fait union sur to kenda ko lia bilo ba to le fa na balamba tantôt ba benga ba to balamba là-bas bango maintenant to komisa yi bango ba ko pesa ma basaki le coup na on peut se conseil ko wele la ko bimana miso ba tuto yebana ngolo ko kwaya sa ngone ko sa soni partout wa yebana te ata ko yi ba ko bete po yebana na te mais la maka conseil européen yo so ça ko mo kinza ero bimisa ngo ko ngate ganga po ko timbelo zaya ko bata matindi ka pi banda ko kama mutalibo so po balongole ndi c'est pas na yo. Merci beaucoup, merci. Après ça, c'est Mouchiri Bara depuis London et pourquoi pas à Olivier Diabanza Motema Stéphanie depuis les États-Unis. Là, je vois mon frère Célobin dans la Katsa Canada. Pourquoi pas aussi à DJ Daddy Form, le meilleur de tous les DJ dans la Katsa Suisse. Pourquoi pas à Arma Lumont de Switzerland. Pasteur Toromo qui est na Souka. Avant tout, chiter nos dernières questions. Pasteur John, le Tomomo n'a pas pasteur.
parce que tout temps la mukana nzambe baba ke nyos o eza esprit et ko bimaka na esprit mais l'autre moment na ba pasteur bazo bimisa ba ngolo na nzoto ba PC ba mpuku est-ce que na nzoto a monter c'est na rivière to bale o ko fanda mbisi to ya na zamba o fanda mpuku bon olobi na pe mabete likamu nyos bimi ya malamu te betio libaku soki simbi pesa la mutu malamu betela ngo maboko. N'était sans comprendre. Oyebi ngana ko jijete. Pour ngamo ko longa batu bandima ngate mais ngamo na bi ngande na za. N'était sans comprendre. Kolo mukili ba betra ke telote ba kanga ke kachite. Abimisa David c'est l'homme muker na ye. Est-ce que David soko checker pe na ko tambola David ko bi ma camarade nzam. Biyo masala abomisa mwasi ya mubala batu. Abotela mwasi wana abotela mubala na mwasi. N'était sans comprendre. Mais ça aussi pendant David checker ma camarade nzam. Mais nzam babiki l'homme c'est l'homme muker. Yango moninga o ba osala na boite biso nangana bango na biso nyonso toleka na kiyungulu nzambe soko saba chenge na kati ya fufu ko mona ntepo eza pembe na kiyungulu tokota soko okita c'est ça tika mabena malama kenenzela tokota na suka malama kusala wapi ya moninga obikisa te na sakuna te landanga bien na ebike biso chance po na kola bakiasa ya fonzo kanda sa ya vrai na te soko comprendre ya on appelle ngai eloko na telebelaka on ebisa yo na yina osala motei oh mon akaba faute pas ya ba tout tant que yebi likambe comme la pour mona na mbeba ngata muyibi na pesa ke faute mais na jishaka été na père muyibi faute pour na ba kuche muyibi mais ba démarche akutana ki na ngota tanta banaki na fa normal ba pia ki était asala ki mutu musala ba futi était likambo azana ngo poste tel mele singa na kingo soka salite mo esimba ezate atalti na suka bika toyiba tango kange muyibi ndebo pibé na miso po chole bo beta era sakina ba démarche malamu bosala ki keba na mukini bibembe bele kota na cercle ya kitoko bosombela ngo cercle ya marbre mais akufa na likamba $10 famille ba chola ka era kufi ba sele dépense minene tia sele ka basoka ndo kunda na kati ya cercle so mibeta maboko mama na ngaba chola kande batu boye ona biso shema ya moninga na lenga keloko te tangu na zotala ngande kolonga na linga te loko moko ya nyongo na kati na ngapo na ebite sino te robeta to lopam mutakufi na maladi tanenga kondi bakeza foto kala munene ba mami ki na foto tanga l'équipe bitela boss hier njonga nde mutakufa ko sila nzoto likambe boma $200 mais dépense ba sele ki a $10,000 tala cortège wa tango tabi mutambongo yeyo keba na vie donc moninga ko banga biloko moninga na moto pona soloté mais quand musuni tanto belate. Merci beaucoup pasteur, on est déjà à la fin de notre émission na habité moi conseil na ba faux prophète tout ba prophétie à l'okuté so panza ba mabote ya bato ba prophétie wana bato bazoli ngango bato bazana na posa pressé un vrai mutu na vie ngata prophétie uti lola ngata na kutana kina ange po simba fo ngamo na sana nzambe kotina ngalo kwa telecommande ndoto te bitu mamsuku ti ndoto ko tena kenda na ibite ko mi bagari be na kimi likamando na ko bunda ngo peko la mpuna mais likamando na kimi bon ya misubo tala keba na ba prophétie batinda kabino nzamba la singo ko bonga ndimana no amen si matuna passé na ngina be pesa na Christ na ngindela wapi tunaka sino to beta libaku o eza challenge nyama la ko na fulima toka na bana papa mali papa nzinzi donc ti ba nyama tu wala ko fele batonda kambala moko kenota misere musuna mila beta maboko mama na lali nzale musa za mituna o likamuni ndako na kwela babola pesa na miri musimu seta matia kati kwa kwela ndaka ba paton ndaka babola pour mi seta ba lia fonction fulu sai bonne botoni biloko ba kina fulu fulu polino mi sekete ba ko lia bandindi bo fulu na bino sika mi seta pe mi ba ko lia wapi donc tati musa seta tala kwa se pena ba babola ba lia ba te ba musa seta ba ko longa miro on a pas bon, si tu as le combat, il a pompe, on a zobonio. Merci, pasteur John, mot de la fin. Mot de la fin, puis dédicace na Bagnas Bazolano partout dans le monde. Comprendre des armes. On a essayé que nous avons challenge moko, va s'y retourner. Donc, Nzamba Pambola, chaîne Abisso, Afrovision. Afrovision TV, vous s'abonnez massivement. Là-bas, on a eu mon Hervé Chinois Noir. Hervé Chinois Noir. Hervé Chinois Noir, na caméraman Abisso. Belamputu, DGV de la presse. DG de la presse qui toque au bas. Vous s'abonnez massivement. Tarabatula Petaboro Zango, wapi. Vous avez challenge. Il y a un moment si nous avons non, il y a pas nanga faute et s'arrêter. Tout est récupérable. Na vie pas nanga ou ya kufite alenga te. N'était ça comprendre. Nda tout est récupérable. Au moins na vie, ceux qui ont bangi bato mukili, on se disqualifié pamba. Yo kanga bien. Balba na bisoni. Le quoi to semble la tête à ça, ya Satan. Si ko ngana ke ko lango ba meminga na pousse, comment ça tapo minga te. Or muta lango kuto so ba mi abje ba meminga na pousse, faut ça tapo ba mba mbangu. C'est que na kenda ko je pas Satan menacer à Satan hein.
avant na kufa fo nzamba signer ordonnance na bano ba schéma ba bambela tala so yo kingo penga raison na okata comment nyama lokola soso soka botité akimaka mutu mais soso soka boti le ka pembe na bana sakani alanda comment soso ak église ité mais que bana na mawa soki soso ak bana mawa priya te bongo nzambe toza ya ye akoyina nga pona ke église ité pona nini foi enseignement boté ya batu bien vraiment ça m'a pas. Merci beaucoup, moi dédicace na baye basolanda yo. Ya ba mbote be le pesi mbote na chérie Blandine, gros bisous. Oui. Vraiment na lélève notre fort. Vraiment William Anona, papa na 14 gosses basse. Vraiment ils ont monde de challenge. Papa Emmanuel Miyuna na Ohio. Mimia ko Afrique du Sud. Ba tout bon na tele pete basse na 15e mairie ça 29 fois. Vraiment na lela bino ya petete. Quand na lobaka nzamba za mututu. Soko lengi na miso ko evanu pa. Mama Mikolo kengela périmètre. Tika distraction, paye comme une manque. Match à deuxième mi-temps. Bataille en sujet de passe, c'est une attaque, tout le bien. Oh, il y a orgé. On peut y avoir quoi? Merci beaucoup, Pasteur John. Merci à tous, chers fidèles internautes. Merci parce que vous êtes nombreux tantôt de suivre votre chaîne que vous aimez beaucoup. Je vous demande de vous abonner massivement dans votre chaîne. Donc, c'était moi, votre humble serviteur Hervé Chinois Noir, tonton play de la presse congolaise. J'ai reçu pour vous, Pasteur John. Qui m'a été solo. Quant à moi, j'en profite pour remercier Là, je vois directement Princesse Mouchiri Bara depuis London. Pourquoi pas à mon sponsor officiel, Joe Cargo, Fret Express, les transitaires internationaux depuis la Chine. Là, je vois directement à José Mawini. Pourquoi pas à Jemi Fabsi Beauty, au Pesa Moko, sponsor et à émission Labino Masolo et Bastar. Merci beaucoup à Chicha Mabouana Prince Abandal, Papa Yojimbu Labilamba à Paris. Il passe à Percy Mabouana Bunker. Pourquoi pas à Fiston Sol Mawin, l'étoile d'Asie. Laetitia Zatonga, la grande dame, Babino Amosmo Solo, la bien Kolekanam Tassala Solo, la bien. Azo vivre Kitoko Kolekana, vivre frais. Play Kolekana, PlayStation, Yesoboye, Fukumara Boy. Pourquoi pas à Gaël Zatonga Motoyambo, Muninga Iget Skala HK. Merci à mon vieux Arma Lumon de Switzerland. Pourquoi pas à DJ Daddy forme le meilleur de tous les DJ Nakata Suisse. Fiston Sol Mawini, Belampou, tout TGV de la presse congolaise. Donc, quant à moi, on se retrouve au prochain numéro. Merci. Afro Vision TV. Zambia lobaki bwana matori boso okate bozana misu bomona te. Est-ce que bomoni Afro Vision 243 oya Chinois Noir. Hervé Chinois Noir Alebino site Unza Masali Nikolo Balobi. Afro Vision 243 ya Chinois Noir. Vision TV na biso 243. Hervé Chinois. Biso tout s'abonner ebele to landaka kaka télévision oyo mususu te kaka oyo. Hervé Chinois Noir.